Mbote bandeko balandi Tindika Television, topesi bino mbote, bozolanda biso partout dans le monde, bayike bozwami partout. Toza wana mpona mosala kitoko, tozotindika actualité ya mboka na biso. Vraiment toza na partie chère, partie présidentielle, na partie UDPS, esika mpenza tokitaka na base, base UDPS, le bokaka base base. Donc toyaka nde awa na Limete, vraiment toyaka kosembola baquestion d'actualité, toyaka vraiment kotindika mpenza ya biso mpenza bongo baactualité. Tomoni voyage ya chef de l'État na Israël, esika mpenza akendaki kopose gerbe de fleur na ye liboso ya tombe ya Jésus. Bapropos ya Augustin Kabuya par rapport à Claude Machala, tokolobela yango. Tokolobela mpe lisusu lolenge Denis Kadima akutaki koprêter serment na Cour constitutionnelle. Église catholique, mwana mboka Fridolin Ambongo asali mpenza bongo ya ye badéclaration, alobi baza na insécurité na niveau ya Congo. Donc tozolobela yango. Naza na nga moko te na plateau, toza na Guilin Chibwabwa. Na Guilin Chibwabwa tozosembola baquestion baactualité, topindola mpenza ya baactualité ya mboka na biso Congo. Wana na kopesa mpenza Guilin. Bonjour Guilin. Bonjour madame la journaliste, bonjour na balandi nyonso ya Tindika Tindika Télévision. Ezali humble serviteur na bino Guilin Chibwabwa, le vrai descendant de Etienne Tshisekedi, avocat de tous les parlementaires debout. Mais babengaka nga mpe su Mama Denise, wana eza kombo base epesanga. Nalinga mpe nayeba Mama Denise pourquoi? Te, Mama Denise, c'est par rapport ya kokumisa te. Nga na flatteur, je ne suis pas un flatteur. Par rapport omoni, omoni rôle ya rétroviseur epermettaka conducteur atala nsima. Mama Denise aza mama na biso, aza mama oyo tosoutenir na pasi wana va na Frésias, aza mama oyo aza mama mokonzi na biso. Mais na so babenganga Mama Denise par rapport nasengaka ya assurance médicale, mpo tomonaki apesaki bacomédien assurance médicale. Eza eloko ya malamu, eza eloko ya malamu, mais la bénédiction ebandaka na ndako. Baparlementaire debout baali, soki bazwi mpe assurance médicale, eza eloko ya malamu. Nous avons un sérieux problème na kati na biso baparlementaire debout na matali social. Bakobata baka kokufa mpona kozanga basoin approprié. Yango moi nabetaka, nasengaka Mama Denise, la distinguée première dame, tindanga aza redevable na bacombattant, parce que azwa brevet ya distinction à l'époque Fatshi président UDPS, azwa brevet ya distinction. Omoni, nasengaka ye même na fondation na ye, bacombattante na bacombattant baza na kati wana, na baparlementaire debout, parce que aza mpe redevable devant biso, parce que tosoutenir ye, tosoutenir mpe na tata mokonzi ekolo. Yango moni nasengaka ye, lokola asalela bandeko na biso bakomeli, eza eloko malamu, mais la bénédiction commence dans la maison du père. Apesa biso assurance médicale, eza eloko malamu. Toza bamandian te, ezali nde aza nde redevable devant biso. Et puis nasengaka mpe mwana na ye Fani Kasalu, asali fondation mpona biloko mibale, baorphelin na basheki. Mais na obeta seke na baorphelin, baorphelin UDPS bazali bato bakufa pour que l'un des quatre matin Fatshi akoma président, mais bafamille na bango baza récompensé te. Mais soki ase souvenir na baorphelin UDPS, eza malamu. Ya neti lelo barentrée scolaire boye, so bape basungi bango, ezala yango. Nasengaka, natakaka te, mais nazosenga pourvu que rétroviseur permettre Fani Kasala azonga nsima, et permettre la distinguée première dame atala rétroviseur ate nanovanda oyo ya te, nanovanda na Frésias. Nde lelo nasengaka yango, moni apesanga nkombo ya Mama Denise. Merci mwana mboka Guilin Chibwabwa. Tosembola mpenza baquestion d'actualité. Tomoni voyage ya chef de l'État na kati ya Israel na molonga na ye Mama Denise, lolenge bakendaki kotika gerbe de fleur liboso ya tombe ya Jésus. Après wana toye komona bato baka kotweeter mpenza, bakoloba, balobi le tombeau était vide. Wana mpenza eza signe nini? Mpo Yesu aza déjà na bomoi, asekwaki, kokende kotika gerbe de fleur bongo, c'est-à-dire quoi? Deuxièmement, oyo chef de l'État mpenza akobongisa mpenza nzela na Israel kuna, lolenge akuti nzela wana ya kobeba, nzela esalami bien te. Wana bato oyo bazosepela na pouvoir ya chef de l'État te, to toloba yango mpenza nini de to décortiquer non mpenza likambo? Merci madame la journaliste mpona mutuna. Na banzi, sur le plan relation bilatérale entre la République démocratique du Congo na Israël, 40 ans après pour que relation ya malamu ezonga entre la République démocratique du Congo na Israël, c'est grâce à Félix Antoine Tshisekedi, parce qu'à l'époque, si j'ai de bons souvenirs, le feu maréchal Mobutu alobaka: entre l'Égypte et l'Israël, entre l'ami et le frère, le choix est clair. Olia pona mboka ya bonzambe, apona na mboka ya bosatana, apona na Égypte. Comprendre? Yango omonaki malédiction ekotaki na mboka na biso parce que Mobutu, Mobutu avait commis une grosse erreur de haïr la nation ya Nzambe, ya kondima nation ya bosatana. Le chef de l'État, en tant que chrétien, le chef de l'État avait dédié ce pays le 23 juin il y a 2019 au nom du Seigneur Jésus-Christ. Parce que soki adédiaki mboka au nom de Dieu, baokitise bango baprofite banzambe baebele. Mais Seigneur Jésus-Christ azalaka moko oyo akufa, troisième jour mabele esanza ye. C'est la raison pour laquelle, en tant que chrétien, en tant qu'adorateur, Félix Antoine Tshisekedi akendaki kos'incliner na tombe ya Seigneur Jésus-Christ. Parce que il faut oyeba, Seigneur Jésus-Christ, à la manière des hommes, azalaki mutu parce qu'il avait l'eau, le sang na loko na version mosusu, azalaki Nzambe. Yango babengaki 100 mutu, 100 Nzambe. En tant que chrétien, le chef de l'État akokaki jamais kokende na Israël sans que akende kos'incliner na la tombe ya Seigneur Jésus-Christ. Le chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi soko akei kuna, parce que c'est un chrétien, c'est un adorateur au même rang qu'Alain Muloto, au même rang baadorateur baza ebele. Na natangi kaka mwana nga Alain Muloto. C'est pour te dire que bato bali koloba bilobaloba oyo te, tombe vide. Mais nauti koloba ngo awa, la seule personne oyo mabele sanza ezaka Seigneur Jésus-Christ. Mais à la manière des hommes, il avait l'eau et le sang. Esengaki kaka tata mokonzi ekolo akende kos'incliner en tant que chrétien. Bato baloba bilobaloba, allez-y comprendre, eza c'est la haine, c'est la jalousie. La majorité, ce sont des occultistes. Mais en tant que chrétien, c'est la terre sainte, hein? La terre sainte. Oui, pourquoi Mobutu avait refusé relation bilatérale? Parce que Mobutu, c'était il fut un occultiste. Akoko ninga un occultiste na Nzambe bakozala place moko te. C'est qu'on ne peut pas mélanger Dieu et le diable. Mais lokola tata mokonzi ekolo aza chrétien, il était dans l'obligation ya kotia gerbe de fleur la place oyo le créateur du ciel de la et de la terre akufaki. C'est mpo na biso, mpo na ngai na bato bazali kointerpréter, baza ba non croyant, baza bachrétien te. Moi, je suis chrétien, je crois que Seigneur Jésus-Christ akufa, mais troisième jour mabele sanza ye, de la même que Fatshi Béton. Comprends, madame la journaliste? C'est la jalousie, ce sont des occultistes, hein? Mpo na biso bachrétien, et surtout que la RDC batikaki wana maboko ya Seigneur Jésus-Christ, hein? C'est que tata mokonzi akoki konyata matambene jamais na Israël sans que akende kos'incliner na tombe ya Seigneur Jésus-Christ. Merci. Tomoni lisusu na matinée mpena oyo ekaki lobi, balandaki yango na bokebi nyonso. Mwana mboka Augustin Kabuya oza mpenza SG ya parti UDPS, akokamba mpenza parti monene oyo. Bapropos na ye to mpe badires na ye face ya Claude Mashala oyo aza moko ya PPRD, kokota mpenza na vie privée na ye, toloba aretourne Afrique du Sud, asundoli mpe bana na mwasi, aye kosala nini awa na mama Tiana mwana? Vraiment, kotenir bapropos ya bongo, Guilin Tshibwabwa, toloba ngo nini? Wana eza mpenza vie privée ya motu, est ce que tozoyeba? Merci, madame la journaliste. Na banzi mabe na moto oyo abandaka ya eu des vidéos oyo Claude Machala, soit disant communicateur PPRD, abandaki koattaquer le secrétaire général du parti au pouvoir, Augustin Kabuya. Mais le problème est que Augustin Kabuya n'a pas insulté. Na banzi olandi mpe vidéo wana, eza na mo moko insulte eza na kati te. Le secrétaire général juste ayebisi ye ke Nzambe asunga ye, basali ya mboka na biso République démocratique Congo bakota bajeune, pourvu que notre frère, notre aîné Claude Macha, parce que c'est notre frère. Moi, je suis Kasaïen du sang, Augustin Kabuya Kasaïen du sang, Claude Machala Kasaïen du sang, hein? Pour que azongela mama bana na ye, eza eloko malamu, parce que biso nde toza boye, biso bakasaïen tozwaka basi na biso en charge. Comprends? Tozwaka basi na biso en charge. Moi, je ne peux jamais accepter ngai nazala prise en charge par une femme, hein? Ça diminue la valeur. Par là, ce que bozotraiter, bozotraiter mama Tiana mwana l'équipe? Te, wana tozotraiter lelo moko te. Nalobi kaka ke communauté kasaïenne, biso tozwaka basi na biso en charge. Yango toali kosenga na basali na Nzambe oyo bazwami na République démocratique du Congo basambela pourvu que notre grand frère, notre papa azongela mwasi na ye na bana na ye na Afrique du Sud. Oyelemaki, est ce que omoni, omoni mot insulte na kati wana? On a juste demandé ke Nzambe ya lola ayoka ye mawa, akende Afrique du Sud, ake arejoindre bana na ye na mwasi na ye. Oyelemaki, c'est Augustin Kabuya afingi te mo moko insulte moko. Place wana eza te. Azongisi ne na nzela, alobi ete biso na Kasai tozwaka basi na biso en charge. Oyo elemani bino balingaka vérité te. La vérité blesse, mais reste la vérité. La Bible déclare: la vérité ezalaka toujours kaka ya lokuta. Tomoni mpe gouverneur ya Haut-Katanga Jacques Kyabula lolenge mpe asali bacommentaire si chef de l'État tolandaki wana bokebi nyonso, tomoni bango mpe na 2023 bazaka wana. Madame la journaliste, na banzi omoni la politique, elle est dynamique. Eza dialelo comme tel te. Omoni, eza na verset moko oyo bacréatif oyo basimba: "Repentez-vous." Omoni, moto akoki kobongwana. La politique, elle est dynamique. Okoki kofinga lelo, lobi osaisir. C'est un humain, il a l'eau et le sang. Il a vite compris que Kabila, il fut un étranger. Il a vite compris que Fatshi Béton, c'est un fils digne de la maison, c'est un 100% congolais. Papa na ye toyebi, mama na ye toyebi. Mais soki tolandi originalité ya Kabila, nationalité douteuse, papa na ye toyebi ye te, mama na ye toyebi ye te. Il s'est ressaisi. La politique, elle est dynamique, hein? Je salue la sagesse ya le gouverneur ya Haut-Katanga, Jacques Kiabwala Kiabulu, mpona réflexion kitoko. Alobi Félix Tshisekedi ezali don oyo Nzambe apesi biso. Il faut toprotéger, totiaka ye na mabondeli, parce que badiongolo miso oyo bazali koloba biloba lobo mpona Félix, nazomona mabe moko Félix asali te. Et puis alobi bien na mutu na bango akatanga mpe ya son âme babakingo koma atika testament na bana nyonso akatanga basoutenir Félix Antoine. Oyo le mal, hein, madame la journée, eza flatterie te, mais quand même mpe kobongisa maloba, eza flatterie te, eza ndenge ase ressaisir. C'est un humain, il a l'eau et le sang à comprendre que actuel président Félix Antoine Tshisekedi, c'est notre frère, c'est notre sang. Esengeli tosoutenir ye parce que papa na ye toyebi ye, mama na ye toyebi, azali 100 congolais. C'est la raison pour laquelle Jacques Kiabola Kiabulu ase ressaisir. Alobi ete esengeli na bana nyonso ya Katanga, bapeuple congolais, basoutenir Félix Antoine Tshisekedi, chef de l'État, mpona mapona ya 2023. Na Katanga baa na candidat mosusu te. Alobi en clair: na Katanga tokopona kaka Félix Antoine Tshisekedi, chef de l'État. Lelo tomoni FCC, Lamuka, Ensemble de Moïse Katumbi basangani mpenza bomoko mpona kosala badéclaration contre président ya CENI Denis Kadima. Élection 2023 maponami, mboka ekende bien te, le pays va mal bien. Tshibwabwa, analyse nde osala place wana ya kosangana nanu bango, bango 3 wana basangani nanu mpona kokweyisa pe pouvoir oyo, koboya maponami na 2023 contre président ya CENI Denis Kadima. Nayebi te koto wana analyse. Merci, madame la journaliste. C'est ça même la bonté de la démocratie. Soki Nzambe oyo akela likolo na se, bato nyonso baninga ye te, bongo à combien plus forte raison Kadima qui a l'eau et le sang, bato nyonso bakondima ye te. Mais c'est que moi je sais Na badéclaration bango mpe balobi pourquoi baposte oyo ezozala mwa likolo to mpe ya minene, chef de l'État azotiaka mingi baluba, pourquoi? Madame la journaliste, c'est la jalousie, c'est la haine mal placée. Madame la journaliste, soyons sérieux. Bakambi ya confession religieuse bazalaki 8. Na 8 wana, 6 balobi ete toponi na biso Kadima par rapport ya expérience électorale. Kadima baponi ye te mpo na sentiment te, baponi ye par rapport ya expérience électorale. Mais na ngambo ya Lamuka, ngambo ya Église catholique na Mishoni, yebisanga, candidat na bango azalaki na liste ya maponami ya 2018. Et puis bato Église catholique baza na droit de veto moko te likolo ya baconfession religieuse mosusu. Nous avons huit confessions religieuses, six confessions religieuses boponi na bango Denis Kadima. Nous sommes dans la démocratie, où est le mal? Et puis yo ali koloba yo te, bali koloba yo te, baposte kaka esenga na baluba te. Madame la journaliste, Denis Kadima auti na UDPS te. Laissez-moi évoluer. Denis Kadima aza ni membre ya UDPS ni membre ya famille biologique ya tata mokonzi ekolo. Denis Kadima auti na famille, auti na confession religieuse ya bakimbangiste nde baponi ye. Madame la journaliste, omoni, na mboka oyo tomoni trois maponami esalema na mboka oyo. Moto aorganize élection na 2006, abe Malumalu, so olandi originalité ya ekolo na ye, azalaka moswahili. Wana problème ezala te. Na 2011, Ngoi Mulunda azalaka soi disant pasteur, abanda kosomba minduki na ba 100 dollar, ba 50 dollar, parek. So olande to tolandeli, toye kocomprendre ke aza na barelation na Joseph Kabila. Pour finir, na 2011 bakomisi ye président ya CENI, originalité moswahili. Na 2013, originalité ya Corneille Nanga, moswahili. Wana problème ezala te. Mais kanga ntango kaka ekomi lelo Denis Kadima oyo te, wana baluba. Le problème ezalaki nini? Bango problème na bango ezalaki moluba azwa pouvoir te. Parce que certaines tribus bana minimiser baluba. Ah, muluba bino belge alobaki bokozwa pouvoir te. Belge alobaka, mais comme Dieu est le tout puissant, aconfondre bapuku nyonso ya mike mike obandolo bamoluba. Le problème eza ke lolenge sikoyo nde basangani Moïse Katumbi, mpo déjà alongwe na kati ya Union sacrée, Lamuka, FCC, lolenge sikoyo basangani bongo, bakocréer mpena? Te, madame la journaliste, officiellement na alongwe te. Alobaki ete d'ici fin semaine aoya na Kisasa mpo asala déclaration, soit aotikala na Union sacrée, soit akobima libanda ya Union. Déclaration na ye déjà yango wana, fala alobango kaka directement, parce que déjà ça lançaki message. C'était le constat politique, même si peut-être oyebi, moi je connais ce monsieur là très bien. Banda nayeba ye azalaka, c'était un hypocrite. Omoni race wana, race wana bazalaka constaté. Moi je l'ai connu chez Joseph Kabila. Il a soutenu Joseph Kabila pendant plus de 10 ans pour finir à trahir ye. Aye koya na Genève, il a soutenu Martin Fayulu. Mais kota azolobaka Félix c'est mon frère, pour finir il a soutenu Martin Fayulu. Mais tant tobengi Union sacrée, Félix Antoine Tshisekedi abengi bato nyonso, aye mpa na biso, mais pour finir alobi akosala déclaration, soit akolonga na Union sacrée, soit atikala na Union sacrée. Le problème eza ke Moïse Katumbi azala, azala te, il ne représente absolument rien. Aza na moins de 70 députés. Badéputé wana, ya aussi frustration na kati ya badéputé. Ya certains députés babi bazali marche mpe na ye te, bazali redevable epa na ye te, mais bazali redevable na peuple congolais. Peuple congolais atindi bango na Assemblée nationale mpona kotravailler pour l'intérêt général de notre peuple. Et puis il y a certains ministres, madame la journaliste, pour votre information, balobi ete bakodémissionne te, neti bachérubin Okende, baza ebele. Oyebi ke Chérubin Okende, ministre ya transport, si aujourd'hui il est député, il est ministre, c'est grâce à Fatshi Béton. Yango omoni akoma kokumisela Fatshi pamba. Dernièrement, ntango tosala voyage, mo abi soki Fatshi te, ngai mona mboka oyo te. C'est grâce à Fatshi Béton nde natamboli na mikili ya poto. C'est pour te dire qu'il y a certains ministres bakoboya kodémissionner, mais tozozela kaka autorité morale na bango, soit disant Ensemble pour le changement. Tozela soki osala déclaration, asala, asala te, image na ye pa Fatshi Béton, est ce que eza bien? Eza bien. Et puis à part wana, ntango bazali koboya Denis Kadima, mais ayaki na commission paritaire mpo bapesa bango poste ya premier vice ya CENI. Ayaki na commission paritaire ya Assemblée nationale mpona kosenga poste ya vice ya premier vice président ya CENI. Wana bato baolobela yango te. C'est pour te dire que Moïse Katumbi, c'est un constat politique. Depuis que je l'ai connu, c'est un hypocrite. Moïse Katumbi, il ne faut même pas rêver que l'un des quatre maîtres tu vas diriger ce pays. Madame, eza mama destin. Omoni, avant nakoma na église catholique, laissez-moi évoluer. Omoni, mama nyonso eza mama destin. Destin mboka oyo esengaki Fatshi akoma président, eza mama Nzambe. Moïse Katumbi aza na nationalité douteuse. Kambe même kamba oloba oyo te, chef de l'État kotele te, chef de l'État kotele te par rapport à loi congolais te. Eza nde na ordre du jour te, mais je suis sûr certain, na max toza na ordre du jour, tokolongola ye. Peuple congolais akolongola ye à travers badéputé éli oyo bana kati ya Assemblée nationale. Moïse Katumbi akoki kosakana na biso te. S'il est de retour dans ce pays, c'est grâce ya Félix Antoine Tshisekedi. À l'époque ya Kabila, ayaki asuki na Kasumbalesa awa, Kabila boya kota, mais par, c'est pas la compassion, c'est pas l'amour. Félix aza nango nde esali ete azonga na mboka awa. C'est quand même minimum du respect na Félix Antoine Tshisekedi oyo apermettre ozonga na mboka awa. Comprendre, le problème eza nini? Nazonga na baquestion na omoni église catholique na ye ECC, souci na bango eza ete alternance esalema na 2023. Bazali kobundisa Fatshi. Pourquoi? Mpo na gratuité ya enseignement, parce que babandaki kozwa mbongo ebele na gratuité ya enseignement. Madame la journaliste, est-ce que vous trouvez ça normal? Mpo tanga na église, na école catholique, il faut au moins plus de 600 dollars, mais un parent, un fonctionnaire de l'État qui touche moins de 200 000, te ambongo aloba nini? Oyo te, bamilitaire UDPS bazo attaquer biso, toali koattaquer nde bato bali kobundisa Fatshi, mais toza na problème na mbongo te. Église catholique na problème te. Les trois individus, Ambongo, Utembi na Sholi, nde bazali kosalir image ya église catholique. Yango omoni abbé moko na Butembo alobi: "Je prends acte ya désignation ya Denis Kadima en tant que président ya CENI." C'est pour te dire que lelo oyo mwana mboka la mare Mende akoloba ete na baradio partout, akotwita, alobi asambelaka na catholique, mais azosambela saint ya mbongo te ni saint Shole. Par rapport à baréaction na bango, bakosepela mpenza nango te, ekokisa mpenza église catholique soni, to mpe bakoloba makambo eza na baraison valable na bango. Madame la chose, c'est la haine, c'est la haine. Bango susu na bango ezalaki ke Fatshi abima président te, baimpose biso candidat impérialiste. Le problème, c'est quoi? L'Union européenne n'a aucune même mise na République démocratique du Congo. Etienne Tshisekedi, par son âme, alobaka ete une fois UDPS au pouvoir, bino ba Union européenne banotala mboka na biso na linete. Union européenne bakomi baobservateur. Yango moni na désignation. Ya Rosar Malonda, baboyi, babi Union européenne alobi manque de consensus. Il y a eu consensus dans ce pays. Denis Kadima baponie, mais Union européenne bazali koboya ye. Le problème eza ete bango bakoki koimpose biso te. Nous sommes souverains, hein? Denis Kadima aza déjà à la tête ya CENI, basali déjà remise, et puis tozozela nde apesa biso calendrier oyo maponami ekosalema na 2023. Comprendre? Parce que le chef de l'État, na 76e sommet ya Nations Unies, bien été, il y aura bel et bien élection en 2023. Comprendre, madame la? Le problème est que trois individus wana ba comprendre que Union européenne bazali na même mise na République démocratique du Congo te. Partenaire privilégié na biso ya liboso eza Nzambe, ya mibale États-Unis d'Amérique. C'est la raison pour laquelle ozomona bras de fer entre Église catholique na gouvernement mboka na biso. Mais bamata bakita, bokonzi oyo, on va le conserver de génération en génération. Madame la journaliste, Mandela est mort, ANC est toujours au pouvoir. Thabo Mbeki n'est plus président Afrique du Sud, ANC est toujours au pouvoir. Jacob Zuma oyo condamné 15 mois de prison, apesi liberté provisoire, ANC est toujours au pouvoir. Biso mpe UDPS, on va conserver ce pouvoir de génération en génération, mais conformément à la démocratie. Mutu moko intimide biso te. Et puis boko comprendre vraie face na biso na 2023, ke toza na intention ya kotika pouvoir te. Bo intimide biso te. Ok, voilà, ok, voilà, tobandi déjà kochite kala mingi te. Noël Tshiani ayela biso loi ya le père des mères, le père des mères. Tomoni lelo susu asali badéclaration mpona RAM. Alobi RAM ne se justifie pas de la gratuité. Ezalaki na mikolo eyaki mpena na niveau ya Assemblée nationale, bandeko mpena basilikaki ti libanda palais du peuple mpona kotelemela baRAM mpena oyo ekolia bato bacrédit. Lelo tomoni même baautorité ya mboka na biso, baministre, badéputé, bagouverneur na bapetit peuple mpena bakosepela mpena na affaire ya RAM te. Mwana mboka Augustin Kibasa, jusque là bazorésoudre même problème moko te mpona likambo ya RAM. Congo, ndenge tokenda, ndenge tozovivre, Guylain Tshibobo, oza conscient nga na ti tovandi awa, toyebi nini eza kose passer na capitale ya Kinshasa mpe na baprovince. Est ce que bakoliaka biso susu baRAM wana? Ekopesa mpena mpasi. 2000 francs eza ebele, 2000 francs eza ebele. Okofutela yango mpe mwana minerval ake classe, pardon, okofutela yango mpe mwana transport mpe azwi taxi ape ake classe, okosombela yango mpe lipa, okosala nango mpe makambo. Babendaka yango ba 1 dollar wana, ba 1 dollar wana ekopesa mpena mpasi. Raison valable eza te. Ti sikoyo RAM ezosalaka mosala nango. Madame la journaliste, mais le débat est clos. Esila déjà na Assemblée nationale. Esila na Assemblée nationale parce que badéputé bandimaki kozwa quelque chose nde toyokaki na boîte. Évoluer, madame la journaliste. Le débat est clos na Assemblée nationale. Ministre atikali, ministre alobaki ete bakokotisa na conseil des ministres pour répondre à l'attente ya peuple congolais. Peuple congolais ezali kosinga suppression ya RAM, mais na minute oyo mambo nyonso eza déjà clos na Assemblée nationale. Etikali nde na conseil des ministres, soit basupprime yango, soit bameteli yango. Sois patient. Basupprime. Mais bosenga, le ministre était clair. Yango nalobi ya bosenga, bosenga ya ministre elaki boye, abi pour attente ya peuple congolais ezali basupprime. Mais nyonso eza déjà na conseil des ministres, eza déjà na gouvernement. C'est au gouvernement de prendre la décision, soit ya kosupprimer, soit ya komaintenir. Et vos apaisements biso ezofrappe tout le monde, ezala moto ya UDPS, ezala moto ya PP, ezala moto ya Lamuka, ezofrappe classe politique nyonso. Le problème aneke biso tozosenga nde gouvernement aprendre baresponsabilité na ye, parce que peuple azali kosenga nini? Azosenga nde suppression ya RAM. Na niveau na ngai, naza na mot à dire te. Tozozela nde gouvernement prendre responsabilité na soit ya komaintenir, soit ya kosupprimer. Eloko nango oloba yango wana, gouvernement, c'est lui le responsable. Il a la compétence ya koannuler, soit ya komaintenir. Déclaration ya Chebeya, tomoni lelo oyo colonel Mukalai oyo mpenza bauti kokatela ye 15 ans de prison asali badéclaration na ye sur Chebeya, lolenge John Numbi abanda mpenza kotinda ye, ye nde moto atinda ye aboma ye, moto atinda ye parmi bamabe ebele ebele basala. Est ce que wana ya kosomo te to akokosela mpenza John Numbi makambo oyo azala libéré lelo? Merci, madame la journaliste. Na banzi le colonel Mukalai azalaki condamné na premier degré na à peine de mort, mais ntango akoti recours na deuxième degré nde baye koréduire peine, bakondamné à 15 ans de prison. Si j'ai de bons souvenirs, asali déjà 10 ans na prison, etikali 5 ans. Abimisi barévélation ebele. Alobi ete Floribert Chebeya na chauffeur na ye Bazana, soki bakufa, ezalaki sur ordre ya John Numbi, à l'époque le numéro 1 ya la police nationale. Ye nde moto apesaki bango ordre baboma ye. Et puis non seulement ye, le général Djadidja abimisi mpe barévélation ebele. Alobi ete Soki ebembe ya Floribert Chebeya na Bazana ekendaki na concession na ezalaki sur ordre ya John Numbi. C'est pour vous dire que hein, aucun péché reste impuni. Ba révélation ba balobi et puis ba bêtise te babi babandaki kobanga kobimisa révélation wana parce que Kabila azalaki na pouvoir. Mais actuellement Kabila n'est plus président de la République. C'est la raison pour laquelle babimisi ba révélation wana. C'est maintenant à la justice de prendre acte. Bien soit ya kokondane bango peine de mort, soit ya koréduire ba peine na bango. Comprendre? C'est que ba révélation eko permettre la justice esala mosala nango comme il se doit. Merci Guilain Tshibwabwa, balandi biso mibale partout dans le monde à travers Tindika Télévision. Tokomi bongo na suka émission na biso. Merci madame la journaliste. Nali kosenga na tata mokonzi ekolo demeurer toujours au service de notre peuple et surtout que okendaki ko s'incliner na tombe ya Seigneur Jésus-Christ. Ezolakisa déjà bonzambe oyo eza na kati na yo. Nzambe alola mona yo abatela yo. Dimanche awa le chef de l'État akozala na Écosse na COP 26 pour na matali climat changement climatique. En tout cas le chef de l'État demeurait toujours pour na ko redonner image ya diplomatie ebebaki. En tout cas tant soki chef de l'État bimaka libanda ya mboka bimaka mpona esengo te, c'est pour redonner l'image diplomatique ya mboka na biso ebebaki. Botiaka tata mokonzi ekolo na maboko ya Nzambe. Napesi mbote na ngai na lisenge première dame Denise Diakero, Fanny Kasalu mwana liboso ya tata mokonzi ekolo. Napesi mbote na ngai na bakambi nyonso ya parti, le haut cadre. Napesi mbote na baparlementaire des combattants et combattantes. Mama Marie-Josée Mbomo na Suède bambote ebele, mama Kapinga na Belgique bambote ebele, Sedu Kizika Beneliti Mwanza, bao balingaka nga na bao balingaka nga te. Soki bowana besoin ko contacter nga pour avoir la vraie information, bobenga na plus 243 81 99 18 606. Plus 243 81 99 18 606. Je suis sur WhatsApp. Ezali humble serviteur na bino Guilain Tshibwabwa, le vrai descendant de Etienne Tshisekedi, avocat tous les parlementaires debout, surnommé Mama Denise. Nzambe alola batela bino. Bye bye, bye bye. Ok, voilà, nous sommes à la fin de notre émission. On a bisi batutu. Bozolanda biso vraiment partout dans le monde à travers Tindika Télévision ya bino mpenza yango wana. Bambote ebele ebele, bambote ebele na babos na ngai, ya na Papi Kelly, l'homme au pouvoir, bambote na Rifin Kisombe, bambote na Shai Lutete, Shai Lutete. Pointe ya London, vie emimonana ko, ozomonana te mpenza. Richard Longa, triple code difficile à délivrer depuis Paris. Mon anniversaire c'est déjà le 31 octobre, c'est dimanche. Ba vœux, ba souhaits et ba appels vraiment. Et osala mpenza vrai kitoko, vrai bien, et kosala mpenza waouh soko bobengi nga mpenza. Et na sima caméra Biyumbuyi, apesi mbote Mike Luzola dio na régie. Équipe mobimba Tindika Télévision, biso na bino tomoni soki Nzambe azongi. Après 25 ans d'expérience, eh oui, de 1995 jusqu'à ce jour, Elton Store, oyo l'unique shop congolais de Londres, na Grande-Bretagne, oyo ti lelo ezali kosala fierté ya communauté na biso et surtout ya ba hommes d'affaires congolais sérieux na diaspora. Oh yes, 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 yes. Secret ya Elton Store ezali kaka moko, le sérieux, accueil na service kitoko na ba client na ye, avec ba produit na ye oyo ya première classe ya qualité supérieure, oyo nde mabombami ya Eden Store. Oh yes, mokili mobimba eyeba, bamama ya Londres baconfirma Eden Store, c'est le berceau des produits cosmétiques ya solo, produits originaux. Et yes, ezali mpe berceau ya produits alimentaires naturels mpe organiques. Au travers de nos produits cosmétiques, Eden Store détient le secret. Secret ya solo, oyo ya poso ya mama mwasi kitoko, poso ya mwasi oyo mpenza bazali kolula, poso ya mwasi oyo mobali akotala ye alemba te, poso soki otamboli masanga nsima. Eh oui, yango nde baproduit ezotekama na kati ya Eden Store. Na baproduit alimentaire mpo ya Eden Store, yango nde secret ya cuisine ya mama congolaise. Eh oui, nyonso ekosepelisa mobali na yo ezali pondu, matembele, ngai ngai, ndole, fumbwa, ndunda, bilembwe, oyo nyonso mpenza oyo ekobonga mpo na cuisine na yo ezali. Oh yes, yes, yes. Olingi mobali na yo asepela na yo libela na libela. Olingi mobali na yo atalaka yo lokola mwasi azali kolula sika. Oh yes. Olingi mobali na asilisa biloko nyonso otielaka ye na mesa. Secret ezali kaka moko, Eden Store.